Suivez Noli Tambou, le sage. Noli Tambou, le sage. Avec Congo Top News. Ah, une information, bongo, bongo. Voilà, oui. Zungu, zungu. Voilà, boy. Ma, va. Timula, mitunda. Kunda mayomo. Nabona simbo snoto, violence pétard. Voilà, no. Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi Nabiso ya Congo Top News, Balandi ya Kevin et Panda Legechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, les journalistes du moment, c'est 3W Congo Top News. Alors, tu te zo évolue toujours na Masolo Nabiso, na émission Nabiso, auto Bengiango, pour comprendre Balox, te dédié ango Masolo ya Chombo, auto te zo akaba information, te zo akama kambu ya Batu, mais zate soki te zo akama kambu ya Chombo. Ne trop y'a pas de invité na trop y'a pas de na plateau na épisode trop y'a pas de na plateau ou alors il faut intervenir peine na ma solo ya Chombo ou alors il peut défendre peine les solo ya Chombo ou peut alors il faut pour na makambu batu babenga rabiso on te zappe na concert on a posé au lieu qu'une émission ya Chombo ma solo ya Chombo ou quoi intervenir tant on muta kobenga on peut sa idée na a on peut sa conseil na et cause à la très bien binou mon bozo mona tous en plein plateau tous au land de la kaka ba makambu ango ndenge ezalara. Toujours na lobby awa sikoyo na kolinga to benga mutu na biso o azana problème o benga ya partir ya mboko bilumbo ye bakaka suka azana kin suka za pinga na ebitenga liso deja na yokaki na ko sepela yemo ayoka po abenga ezala bien wana vana benga appel na nga na ko pesa vraiment merci na ba nyoso ba soutenir le kechu ba linga nga na makamu na nga nyoso merci na yo le vénérable ya choisi matata le grand maître pe na bosente ya wili mushen code mondial pe na binos bolingra kevin pa dans le kechu bo sepela kana site na bis oyo za ko la batuko ba partenaire na nga le ko ya ba si ya mulex aigle no amote mala patrona ba la patrona ba pa da dijos tangola no lita mbule sage mo boss toujours sala toujours musala ba yima solo ya chombo toujours évoluer kaka rien à voir malgré ma problème, malgré ma cambo, tu résous dans le ciment, toujours salopé boulot et cause à très bien. Wana ngana kolinga siko yona benga, mutu oyo azana posa, batubo ideye, bo sungaye na likambo, azana ngo toujours na masolo ya chombo, ndenge to mesana kosala, et cause à très bien na benga ye, toyoka appel. Wana tandis que appel les oleka nazo pesa merci vraiment na binonyo so ba masana nganyo so bo dinga Kevin et Panda bo sepe la kananga voilà ezo sonné déjà tozo benga nde konabiso allô oui allô ouais bonjour madame allô allô bonjour madame ouais bonjour. Oui, bonjour les Kitsu. Voilà, maman, tu n'y toye ba ou bengeli biso wa pi pe kolo ba kombote posa na posa to yede yo. Papo ali solo ndo explika kinga naza en ligne. Voilà, bo comprendre aiza ba rezo yakine na ko kat appel po na rappele yango li susu. Bo comprendre kara ke ba WhatsApp ba rezo sosye o yeza facilite po na kozwa moutou peut-être. Aza en ligne te aza mwa na makambu wana tozo évoluer nabi oh nyo soza na problème aza na li solo na ye aza makambu to déranger aza na posa ya solution batu ba aider ba lo ba likambu na ye ba lo bela aza ko lo ba ko partager bo to luka solution de préférence benga numéro nanga na ma solo na biso ya chombo o le bi manager nangai manager Lionel Ekambi ye mutu vazakana nga na pona bazama manager plus conseiller nanga oyo atikra nga te na ba conseil bo comprendre kaka eza facilité ba réseaux sociaux oyo ezalaka toujours bongo bato oyo vraiment ba landaka biso ba micro papa malongi gaz na gaz ba programme ezali ebele bo wondo ko landanga toujours awa na masolo ya chombo na 3W Congo Top News et pa ya Noli Tambou les sages jeune garçon oyo alukaka vinae dale bon mwana moko malamu jeune
ndeko moko malamu. C'est ça. Pour comprendre na moni que réseau les a un peu fouti. Ils ont un peu bien tef. Akolinga, azape musika tout à la nanou. Tout réagir quoi et koza la très bien tozé la appel naye. Voilà. Allô. Allô. Oui, allô. Bonjour madame. Bonjour les questions. Ouais, tu comprenais que ça va réseau, va connexion. Ne ils ont la rabiante, yango wana. Tout ça déjà en ligne. Tout ça sur la déjà ma solo na biso ya chombo. Tout le temps y est bas. Ndo explique à qui nga na kodinga. OEP c'est la ngoba tu baye ba po ils ala bien. Oza na posa li sungi, ba tu ba sungo na li solo na yo oza na ngo vraiment na conseil ba coupe sa yo na émission na biso ma solo ya chombo. Merci maman okoyi koloba. Oui, la question quand on a mis ça que on a la munition on a la poésie. Dois moi ma casse si maman. C'est là qu'il a mon bain là. Oui. On a la munition on a la bain là. On a bain là là tout fan là il a kin bah camarade là là bah tu n'as pas yébi. Oui. Et puis un moment c'est là qu'il a le pain on a vu son bain la poésie on a été calpam. Ouais que au fan dans la poésie quand il a voyagé à voyager là qu'il a pas Paris bah Bruxelles tout là. Mandimi pe to ye pe pozi la wa to fandi. Allez, mbala mandi zo bana zuze mi la boti. Oui. Moi la scola mi tsa 4 ans, moi mon bal. Ah si maman pardon, na rolinga to ki na mo malem malem be. Si je me comprends bien ba bazo ba ta bazo ta la biso siko ba yo ka. Yo za ki na kin na mo bal no bo umeli ne bo vandi na e. Mo bal ya bisu yo bote ka lo pamu na bino po bo kendi ko vanda na Brésil. Yo ote ki lopangu ou ki vanana Brésil bobo ti mwana mwana siko za na 4 ans après to évoluer après to komi na Brésil voilà. Na minute to za na Brésil oui kamara na nga to za copine mo bo kaka er to ko la ka na kin ana ki pe na kin me ye pe siko mi to za na Brésil alandi kaka il paraît que er mbali po mwana na za ki na Brésil na mi to za Brésil mbali za mi na kin oui. Ake Paris ake Bruxelles mais mi na za oui. Après, na yo kabaka be konde za copine ka kuna na kin a bien nga o koto mobile na yo akoma bimana copine na o ete bango yo so mbaye ba copine a mes copine mso sa signalinga voilà na tian o 12 na tuni mbaye mbala wanga na kaka jamais wana yebo bimana oza camarade na camarade za camarade na ke bimana na sans voilà na bi ok mo mobile peka kaya mo bodingo so ekoti makasi onzima wakamsusu baolo bate wakamana wakomebisa kungola misu mama baoli ona se na onzima te so natu mbala wangana apre eleki mo mikolo kopi nangana longwe kin ayeti Brésil yepa komofanda mama kopi na mo kwa zana kina ebisi nga mama mwende ya minito kamarana na yo azana mboka yoza mtasini le biye makamnyo sonyo soto mobali na yo voilà abi abo oui na bieni mobali mbaya za kitaisa nga chake pari or chake nane pari te na bieni mobali na minisa nga na obenga baza deja na mwasi na mbe tuboli mbisa nga baza deja kola mbe bazo yo kanyonso do fi wana zo kanyonso o nga na zo loba ya mobali na tunye yo soso obengi si obtini biye mwasi msusa ya aya si na mboka nga na zozo banga nga te ote mwa na zaa mwasi te na zaa Paris msala makambu bele bela ispiki nga apre esi na oba si si bolingo wabango apre se in semen mbala esi nga na oraya dans in semen no la no na esi mwa na paza mpo sa so la na oba pase pe mwa na basolo li pe dans in semen aye ye fi wana alanda nga na Brésil abengi kopin na nga waza na kin ye fi api, wana o kamaradi na yo kamaradi na yo eh. Oui Wala o kamarada komi mbanda. Oui. Abe ko kamarada na biso bali kuna na kini. Abi kamarada no sinda o benga nga. Na zaki na mbani na ye. Kola mbeti na zaki na tolo mbani na ye. Oh jezi. Wevi satika. Na soni te. Atika. Mbali na komi ya nga. Amem ta ebi ki nga. Wana mbanda na yo. Mutu ya ebi si kopi na yo. Mbong. A ebi si kopi na yo madame. Eh. A ebi si kopi na yo. Ba ebi sa yo atika. A ebi si kopi na wala ki. Oui.
na ba ebisanga na tika nazola na ni otika mobali oyo moko sa di balade me ayebine to bana mbali tine to banda kutu bango banda oseka eh alingi mbali mo sina te bazo seka si mbala meminga si na mboko naza lelo awa yesu sa koma mvie mbala maman kopina waza na kin pe enregistre ki ba ba pe ani na bango. Oui, ma conversation na baron a bien atteint les gens na WhatsApp a bioka on dit marate na yoki na yoki si mbal bala wangani asiliki pona nini ozo qualifier nga boye moi mo sala na yebiete na bi na yebiete après le ki mikolo fi wana ye moko ayo benga nga na telephone na nga ye kamara na mimba na oui ayo benga na ki nte même moko mboko nga na itoza mama, au kanisa yika yo monde o ke poto, biso sutoza ba poto ango. Na minicho, eko yo kaki na bima bima, mbano magre mbano wangana. Abo ya kaka po, abo tana yo mwana, aota mwana bina za mwa mke. Mea yeba ki yika, te mbala wako mayanga. Na ebisi mbali, nga nao frema, na onzi mateke tufa. Po fi wana na baki na za, ubika vi na biso baki ni ba fi momu te buja, buja, buja. Siko mninga zio ya ye, abia fanda ape ema, ye desha sala sala ba vi na ikuna ki na pre mbala yo bima na yeka abongo don. Akyo me melanga pe maladi. Esko o kompran? Akyo me melanga pe mo maladi, don. Makambeko me bele bele na ki, na vi, ata na ki niteka na mboko mkilo nyoso makambeze bele, baki si, basi daba makambe bele bele zambo. Siko mbala wakyo kushe na fi wana sa preservatif. Kuna to ye baye deja na ki, fi wana mtune sa la kabien te, don. Magaza haka marana, nga nga mo kuta na otambwane ba tebe wando konsi. Ngo tamo hafi hapwane, azala ndumba, azala ndumba. Hey, mama, chika hey. Siko mbali nga kumi manabu mtabumu. Apo na bi mbali na boye. Siko, mwana zotu nisanga kaka. Papa, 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 papa. Mbali pe koto akumbu landana nanga. Na shanzai kutu nda kuplasi na bandao fanda. Na shanzai nda kubana, na shanzai bapartema. Apo mbali akumbu ya ayaka tango, afuka mi, limbi sanga, osaka mama mwana nanga. Limbi sanga, ase na sanaka bapardo. Yon na nina, na ebiso leke tchou. Tunde nga nga batu. Na limbi sa mobile wano bina limbi se ponga na za posa na insiste na wata ni mwana. Mwana biso za mwa mke 4 ans. Ana mwa mke. Neke tu. Merci mama na yo ki lisi yo na yo. E touche batu ba rolanda, oui. Ba rosepe la. Na ebi ke na lisolo oyo orozo a rota le mission oyo. Oko mona ba commentaire ndenge batu ba koloba yo za na posa batu basunga yo plus na likambo oyo ndele ke lieu comme lieu yo lobi ke ozo banga maladi kamarana za garder juste na makambo bele bele na bakino yebiye abibisi motema na yo lingi susko de ozo, ozo linga sumo bali ya ngote me mwana aza na posa papa na ye susko te mwana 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 nazo boya, mi mwana yon yon sazan pousa papa, mama papa, papa, papa. Mbala ya tongo midi po kwa kufukama, na lingi lisujute. Mbala na banyi nga ta respete, mampa mwana na yon wana. Voilà, merci mama, nga vraiment. Nako. Sa banjo be kufinga. Banjo mo public, kono kolo ba mampa. Yo pas chose yo kaka kande mobali ya bengi si camarade du nord qui na yena Brésil a respecté yo te a respecté pe mo na te wa yango likambo yo seke mobali no yango wana comme conseil au mona kaka bat ba ko benga ba ko réagir na ba commentaire na ba makambo bele na masolo na biso ya chombo e kozala très bien bat ba yo ki yo ba ko landango masolo na biso ya chombo bat ba ko benga e kozala très bien e za dans les bons moments na sepeli ko yamuna na appel malgré aux amona passe na motema mais eza makambo okozwa solution na émission na biso na 3W Congo Top News et pas noli tambou les sac makambo ekozala bien na continue ba capture ya ba commentaire ya batu ya ba audio na bike batu ba benga kanga ba so la kananga le kechu ba ko ebisa yo likambango eza ndenge nini merci vraiment maman na tikio kasi. Merci na yo pele ketu. OK, merci. OK, merci. Bye. Bye. Voilà balani na biso vraiment ya
ma solo ya chombo obo linga kwa vama lekechu toye ko evoluye mpe na ba makambo ebele bo moni ba soli ba tu ba problem ba za nango na ba foye na bango ba makambo ezebele ba zo luka jiste kaka ba solution yango wana tuluba ki ba toye la ranga ba makambo ebele nga naza mutu moko bwe nazalaka tro na lobaka mpe mbangu na kokoka ko debatre likambo ya mutu tebwe na senga ki batu oza na problem na yo oza na likambo na yo soki okokoleka na plateau na biso awa te na masolo ya chombo le preference yo obenga na telephone na che en ligne ozo beta li solo na yo batu bazotala biso na yo bayo kalikama ekozala très bien ke na place oyo mokili oyo ngale ke chu na beta. Voilà, tu coupes déjà na suka émission na biso émission soza ka vraiment à minute c'est belété. Puis tu as ka plus de 15 minutes émission na biso eseli. Voilà na coupé ça merci vraiment na ba partenaire na biso oyo. Ba tika ka ngai te. Ba landela ka nga toujours na makambu na ngai. Ba lobela ka ngai lokola si ya mulex aigle noir. Ba lobi pas d'adi juste d'angole ba bi billet c'est quoi pour toi au salaire toujours ma makambu nde ezalaka. Ba bi ba tunyo sa bi ma maman chérie ma lili ma sangwa foire ma lili du peuple Bruxelles na bosani TP Gina longo momo sa toute robe moi sa bosse za bosse à toute la famille Kambi ba Kambile je vous love je vous salue. Et votre ami Bernadette Masengo na PC et Pembote Bisika Azali wana toza toujours na masolo ya chombo ozana li solo ozana problème na yo ezo dérangé yo na foyer na yo benga lekechu komela ngai to sali programme to sali émission en ligne okozo reseta na yo maloba na yo no sokoloba ekoleka na émission na biso awa na zawa na po na bino nyoso ouais naza na bakombo awa batu bazo tinde langai et kozala très bien to dédié bato basote na biso bati kakanga ete bazala kananga toujours dans les bons ya onga pe na lingaka kozala na batu pe dans les bons babi gelo chama de prix Australie ba PCP mbote bisi kazali. Oui, je vois Gelor Chama nazo idebo comprendre nazo luka bakombo ya batu ne oyo batika ka lekechute basutina kanga ba fananga to ya Paris o balinga kanga bazarananga lobi Goremine Medi Lusungu motema ya scalpin Kandolo oyo azalawana atika biso te ba babi le vénérable ya Willy Moucheni babi le vénérable choisi matata le grand maître oyo azalaka toujours babi lipasa bambongo na Djobour casque cassé ka poison babi Gucci pamala de prix Soudaf bazaliwana et toute la famille bangonyo na pesi bangombo te manager officiel Lionel Kambi Massa Glenn et Jenny na pesi pembo te Vianelli Maumbu babi mère chef aza toujours wana et ngana bino to zala toujours connecté na Congo Top News ozana problème ozana likambu benga lekechu ekozala bien na on a déjà ba message ya batu oyo déjà ba toti ngai ba audio marambe bele poto sala toujours émission ma solo ya chombo wana na sima kamera ezala ki bongo scalpel Kandolo oyo atika ngate oyo azala kananga toujours dans les bons na kosepela bino nyonso bozala toujours suivi na ma solo ya chombo ekozala bien Cynthia Wadol oyo tozana équipe moko bazala kananga na équipe ya Congo Top News Glody Akina bino nyonso Steve Kabanga Kabanga Kamanga deyo kikue di oza monteur pe réalisateur na biso ya émission réalisateur nanga ya émission oyo ezali scalpel Kandolo oyo atika kangate apesaka toujours ba idée pe ba concept kitoko to sala kaka toujours makambango ngana bino tozala toujours wana na Congo Top News et na monis le mama bi di jogo na bozante Chancel Mbemba de Midier et Junior Kabananga oko chasote ki bakamo bangonde tozana bango pour le moment et kozala bien tous abonnés na mingi na 3W Congo Top News masolo ya chombo lekechu na kozala wana na banda kobeta toujours et ngana bino to mwani à la prochaine bye. Suivez Noli Tambou, le sage. Noli Tambou, le sage. Avec Congo Top News. Ah, ben information, bongo, bongo. Wana oui. Zungu, zungu. Oya boy. Ma, vo. Timula, mitunda. Kunda mayomo.
na bona simbo snoto violence tétale voilà no. Suivez Noli Tambou, le sage, sur la RTGA. C'était Maître Gims. What a week.